Akangu pe bangankolo wangai Téléspater. loyeli malamu na makamabuki. On a la munition pour devenir insolent et attaquer tout le monde. Tout le monde peut bien débattre, c'est pas cocaïne nangai ou bien au balekinga na Congo de likamwa bonga yoyo likamwa bonga yoyo papa keboko koma ngai lelo na rola mkapi pasulos na roya pena na kitisi pena casquette na porte pena aigle koto couronne ta muta okufa pete ba warrior ba ali do ba ngana musicien na mwana mutute non yoka vie tozo sololat na musicien encore une fois je l'ai dit naza mwana ya mutute na musicien tokutana ou pas soki to solola kate c'est pas devant les gens que hypocrisie ko bima et ko sauver ngana za ka bongo te tenez que avant que je dise quoi que ce soit j'étais traité de tout non pour na makambo akuna. Ah bon? Oui, basali ba émission et bikande ba to akwiti wana bazalaka. Mais na soirée au ba image eza, soirée au pena que podium makambutu ba président ba fandi. Ba artiste monsieur seul artiste congolais Yakin o abeta ezanga ya Brazza ezaki vieroga. Ba Sidiki nde ba betaki Alpha Blondy est-ce que mona ki na image wana pesa elenge wana? Te image wana ezaki les à côté. Déjà les solos à Baïné, moi je n'alinga kangote. Pour comment il respecte pas ses aînés. Combien des aînés ngana respecte kate na mboko? Na mboka ba Kofi Olomide to solabe, mboka ba JBP na to solabe, mboka ba Fabregas to solabe, mboka ba Weranson to solabe, mboka ba Ferrego la Jésus de Niance to solabe. Quels aînés putain, ba aînés nini baza combien? 3 fois www.congotopnews.com. Et puis tout à l'heure, en tout cas, place yo kendaka jamais muta osala ngo, to jamais muta okota. Sikoyo, ngana kuti place ozo fanda na omona flou, ozate. on avait quoi? Place ozo fanda na omona flou, ozate. On avait quoi? Place ozo fanda na omona flou, ozate. Tolika, Zouama. Tolika. Zouama. Quand on dit qui peut représenter la RDC, Nanga Moko, tout ça, parole en est dérangeant particulièrement en tant qu'un artiste. Et dérangeant, parole en est dérangeant, batunyoso. C'est un manquement collectif, donc on manque respect batunyoso. Na ba oba lekio na âge na batutunde ba parole wana. 3 fois www.congotopnews.com. Ndé tout ça na Congo et puis naza l'artiste oza na les plus de détracteurs possible. Eza musique banzembo to na sala ba fitiliza banzembo nanga mutu ya libanda ya kuti nzembo eza déjà. Obimi si album il y a 15 titres, mais au moins tout le bata minimum il y a 10 titres et il y a ni pensa bien na public ou to bien un grand public. Mais au komona ba détracteur wana ba to akwiti wana ba mboa wana internet. Bazwanga penza neti sujet que 3 fois www.congotopnews.com. Ngana fanatique vient Denis c'est pas c'est que ça fort na YouTube. Il y a un dossier na ici là. De plus aux les aussi la paix. Pour une fois, il n'a pas fait une prophétie. Pour une fois. Bon, na peut-être que ça une fois mais ndenge ka lo baza prophète tout wana na ebiki ya kosi. S'abonnez-vous.